Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a que parler de mariage, et que mumesonga yan, a que repousse, a que la montée. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na unwe, Jereme, Nzambi tata na unwe, Jereme. Nabi ya kala tobanda obeta babile namona baje yango ezalaka su te eh, oyoka pas du tout na yo eh, tonton na yo babiloko wana nyonso ekenda wapi babilo tobanda obeta kala wana eh, bakebo tobanda osala basilikoti ekenda biloko wana ah, nzambe na ngai yango nakomopesa raison epai ya obedi nzau nouvelle énergie Obedi Nzau nouvelle énergie ye azalaka na Afrique du Sud oyebi eh sikoyo ye azalaka ndenge nini à partir ya Afrique du Sud mm. so oza besoin eloko azwa yango à partir ya Afrique du Sud eye Lubumbashi ah. eh, ye asalaka transition wana ah. babengaka yango fret et fret ah? kasi te agence batinda ya biloko nini eloko oyebi te tika koloba te hmm. Black Bonjour kutu eza te Aminata aza. Aminata. Aminata aza wapi? Nde nani? Aminata. Osala same be Aminata te naluka Aminata. Oluke na ndenge aloma boye. Sa bonjour, sa bonsoir. Non, pesa bonjour te na na tina bonjour te na pesa bino. Aminata okanga mobali na nga na kiss. Comment ça veut dire kokanga mobali na nga na kiss? Aminata. Kisi nini? Kisi nini? Yobi kisi bakanga mobali te. Boyebisa Aminata tika mobali na nga. Yo na bebisa foyer na nga. Ah, mobali na nga azwi ba trouble likolo ya Aminata. Po nini otina mobali na nga kisi? Oh. Eh. Otya coin, bokamwa hein. Elekela bino. Otoyebi makambo te. Ah, ngani muna oyebisa bino soki boyeba. Ngai nayebi Aminata na mobali na ye bavandi à l'aise. Mobali yango soki aye nde ya yo. Mobali na ngai, ye nde moto alingaka ngai na kisi, aza mobali na ngai. Nde naokende boye. Nakoki ba famille. Garçon wana azala na Aminata wana soki Aristide wana mobali yango. Mobali na ngai ko. Aminata ye envie couple na ngai yango akende osimba kisi, po akanga mobali na ngai na kisi. Eh, koyebisa bandeko na bajeremi nakoyebisa famille pa jeremi eh, koyebisa bango bobenda ndeko na bino matoi bobenda ndeko na bino matoi bobenda ndeko na bino matoi yo nde ezali mayele oyo aminata kitoko na kisi ndeni avie couple na biso sina nde okoki na normal papa keba ndo na biso ya keba na yo keba na yo bopekisa ndeko na bino aminata bopekisa ye nayoka sango nde naokende so na ye deuxième tour nayoka sango mpo so na ye deuxième tour mabe eza na yo nakofina yo ofina nani na yo ofina yo yo nda liboma yo elongwa kuna ye lumba yo naososola na lumba yo nga naososola batanga basi ya bwani batanga otanga nga otanga nga libaya na yo na simba zida tokosomba yango mais bwani wa mosusu tokoluka wana mombele Nazo na préféré te. Yo te. Nga. Obenda doda ni matoyi, moni na keboye. Sumbelela. Sumbelela na yo moko. Mwana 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 aza teti. Teti makasi. Kasi ayo na ndeko no yo vandi ka nga nde zoba na loba. Yo nga mona lobeli yo lobeli ni. Mais Aminata c'est quand même bakisi. Bakisa nini? Si. Oh. Seke anyati nde libala ya mwana oyo na mobali eh, Aristide. Koloba sikoyo bongo ndeke. Ah, Aminata. Koloba mabe sikoyo ndeko koloba mabe. Aminata pe nga nazalaka amona ne nga te. Eh, longo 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 longo. Longo nini? Eh, ka yo zoe po yo ndeko ne yo black yo kolinga Aminata. Obibi aza ndeko na ngai. Eh, kosala echestre Mais ngai nakozwa ye. Ozwi na ndenge nini? Eh. Ay longwa pe apanze kino. Epanza na yo. Omona pe tofanda nanga boye Aminata asali mpe makambo okanganga tofanda ano kaka nani oluka te parce que so akanga mobali ya bato po akayebisa yo soki okanganga elongi yo namona ye atelelaki boye black Yaka. Atelemi baluka boye black. Yanga po ndika kabela bango. Bima na oke pa bino. Eh, oza na place te. Ba parents na to ba ndeko na ba buakisa yo. Eh, boni boye ko. Yo oloba oloba nango. Wana oloba nango. Yo oza courage. Nga nafandi so na ndako na nga, nabokola ko, nalesa ko, nasala nyonso, mais ozaka na ingratitude na nzoto na yo. Ingrate na c'est ingrat. Nasali nini, mama? Nasali yo nini, Amina? Teloni babongisaka. Bima, kende, nalingi nanga su te. Napesaki mwana na kati kokomelo te. Ntango ozali no mbala ozalakaleso, ozalaki otambola nango nyonso na nsima, etika esala na nzela epasuka, tizotoka ezobe kuye. Eloni babongisaka te, ata ye moko. Amina, osalanga boye po ani? Nga alingi su te, na boyi. Olingi nayebi so benge nabimaka na ye te, nayebi ye te. Eloko ta bina tondimanga te po Oyebi ye, azalaka mwasi nonga na kuta na ye, oyeba mwana yo mwana. Tobande kosola na biso kaka. Kende, so alingi te, fukama. Nini yango balimbisaka te, mwasi na ngai? Nini yango balimbisaka te, mama na ngai? Yo oyebi nde nalinga po Aminata. Est-ce ngai nakosa babetisa bongo? Aminata, osanga boye parce que obengana nga na okende wapekisaka. Mopa bino ezalaki. Nini boyo? Soko pa bino. Boye nini? Telema na telema. Nini yango? Telema. Makobe, makobe, ce n'est que normal, faut fukamela yo. Oza mama na ye. Nga na ye ya na ye, ce n'est que normal afukamela par rapport à âge. Osubelaka nzungu mpo yalia fufu wana, okanga ye bien. Kosuka kaka na kosuba te, sumbelaka yango te, mama. Kende na grand besoin mbala moko. Kosuba eza petit besoin. Naza bien informé. Kopesa nga kanda te. Kanga mbanga na yo, bolole, bolole. Telema wana, telema. Yo ongi nasukola nzungu ya biloko wana, nasopele soso wana. Telema, telema kuna. Mama, libere mwana baninga. Tala na age, meka obeta ye, meka kobeta ye. Telema na, meka kobeta ye, meka. Tala, azongi na école primaire. Madame azofukamisa ye. Tala ndenge azongi na école primaire. Ma chérie, nga mwana baninga. Tala na age ya mwana azobengwa Minata. Respect eza lisusu te. Ayebi yo mobimba, akanga yo na kisi. Mama, fungola ye. Na bandeki kotya makambo na bino ka te. Na tyango sikoka, na tyango sikoka. Oza mwati kitoko, oza na nzoto ya kitoko. Oyo banzoto basi ya bakonzi ti, oyo banzoto ya bafemme d'affaires. Atelemi bo, akiti na jeep ntango azofungola magasin na ye na avenue du Commerce. Obangi ye. Oyo fo bana oyo balandaka yo. Grand prêtre mare lelo akoma obengo bebe. Ozosalaka boye pwani pwani? Confusion makasi boye. Oyo pur petit te, pur petit ya mobali na yo, pur petit ya patron. Oyo te fa nikelako mutuka te. Lelo akoma onikela okaleso na soutien mpo na sentiment, mpo na sentiment. Tala tumwa maboko ya mike osikoyo ekalesaka moto ya monene lokola yo. Mwana moke azosukola danke yo to ndenge nini? Nazomona kaka bino mbale na couple likolo ya mbeti, ndenge abimaka lokola chauffeur ya nzoto moke na kati ya grand car. Likambo nini na mwana baninga? Et puis mwana boye, linga ye naturellement. Oki osalele bakisi ya nini? Ozali na posa langwa yo. Yo kasi aza na eloko oteka na famille na biso, apia mbongo. Est-ce bolingo ya mwana yo okokosa mwana na bomboka ya pamba, akomi mpe amoureux na yo? Est ce que faut kange na kisi? Mwasi ya kisi, nganga, ndoki, sirène des eaux. Mama aleleka, tokende. Nakosambwisa oti na veni. Yo oyebi ngai. Fungola ye, bimisa nzungu wana bandeki kosubela. Nika yango, nika yango, nika nzungu wana ekoma propre. Nika nzungu wana, nika nzungu. Makambo ne asalaka, babetela yango mpe soi soni tolo. Makambo na nga nasalaka, akomisi yango makambo na ye. Tala chapeau lokola kasongo, moto apusu azoka ata soni te. Ta ndenge atelemi lokola moto atekaka mikate na ko avandi na monene wana. Komi nango lokola mama moko afungola dépôt ne ya masanga. Sikoyo ateki mingi na décembre, mbongo ekoti. Ta ndenge atondi, atondi lokola bidon 25 litre mafuta mbila euti na Bakongo. Sikoyo bidon yango ekiti bien te, longo na mutuka likolo, ekwei yango moko bu. Kende na yo. Ye wana nani oyo? Keba, keba, ma chérie, ma chérie, keba, keba, keba. Ngai mpe nayebi keba. Oyo asubelaka nzungu, asubelaka, osubelaka nzungu. Nasalango une fois, bayebisanga sango kotungisanga motu na sani. Mais yo oza ndoki ya Minata. Biloko nga na olia, yo osala. Aza mwana moke, c'est normal, faut bokola ye. Oyebi ke yo Nzambe akokutana na yo. Leka boye, yo mpe. Kufa yo. Tala o, tala mapeka carré. Libala yango akokota wapi o? Aminata. Donc yo biloko nga aliaka, donc biloko nga aliaka yo yo suka. Nasopa biloko oyo bosubeli, nakoboma yo. Même okosubeli. Donc yo biloko nga naliaka, yo subela yango, yo nakosopelo mayo. Makoso ya minene mpenza, masubeli yango, makoso ya misuni boye na épinard, asubeli yango. Toke, tokei, toke. Lapa, Aristide, na vie oza na réclamation moko te na vie, Aristide, parce que bopesanaki bolingo, parce que bopesanaki bolingo. Place nyonso oke oluka, omona te. Lapa, Aristide, wana nayebisi yo. Mama na na bacamarade ya boye 42, nga 43e lelo nayenga moko. Moi ndenge natie zunguluke na lopango, prochainement tokoya 15, après tobakisi 15, après toyobakisa 10 to 11 wana ya likolo. Nde okolapa. Bima, tokende. Sala noke oya osubela keti wana. Aminata, koluka nga lisu te. Soubéron. Biloko no nyonso tosombelanga yango wana, tiki. Tika yango. Natiki yango, tikaka babilamba, tikaka babiloko nyama, ndoki selo. Omoi nde mwana moke. Ndoki nyama. Yo nakomona te, naolandala na mo eloko moko boye, eloko moko boye, nalandala yango, eloko moko bamonela yango, zelo omona. Toke basala examen, balongolo, batya, bapesa baantibiotique. Masuba eza wana nzoto te, masuba moto ya monene boye eza wana nzoto, batone na batone. Ta Teresa okama libanda te. Soki oyebeke biloko wana esimba nango, topianga pwani epesi te. Eyelinga retu, bandeko ya Aristide baye kuna, baobuswa mwana bango, ota bajeremi baye kuna, bayofingafingafinga. Natiaki yango, nasubeli kutu, bangaka esubela na nsuko, nasubeli. Boni boye koyaya. Nga mobali nanga kanga mabongo, biloko wana tomona nga. Esali yango mpesi ya pirate alors. Donc plus ya pirate no ndeni olambelaki yango nani? Otiaki na biloko? Natiaki na ngombe. Nasoko otia na matembele. Matembele ndeni? So ye abika kolia ngombe, sikoyo nga nasala ndeni? Nga nayebaki asenga biloko esimbaki na légume, nga nakasala biloko. Yo kaka likambo so mutu. Suni eloni ya shezana, oh eloni ya shi so mpo mabidi esimbaki, esimbaki na matembele epai ye mutu, mutu ala nzoto na ye te. Nini yango esimbaki na mabidi? Mabidi yango bomonaka jo eza na olakisa bino siko kombo yango nde place ewuta oyo batiela mafuinfui ndenge zengi na bino. Nini yango otielanga nini? Nini ezoleka, mama na ngai? Loba vérité, naomona bino nyonso. Comment ça fait-il kisi ya biso nyonso nabi ya papa na? Teresa, oh Teresa, Teresa, tika ya loba. Kisi ya nini? Eloko te. Nabi ya papa mabidi. Si nabi ya Teresa ti ozoboya bapanza selekele. Nabi ya kisi oyo atielaka yo na biloko yango, papa esa nga natia na mobali na ngai. Atielaka biloko ya nini? Biloko ya nini? Bakisi mwa ayebisaka nga natia na kati ya biloko mpo mobali akendeke, alingaka mingi, aboya basa libanda. Sikoyo Ye moto apesaka kisi oyo otiaka pamo oyekaka mobali. So otiango, osisa, osi nzungu, otie boye. Yo mpe otiaki. Osubi bwa na kati ya nzungu. Yo mpe otiaki. Natiango. Mwasi nanga alingi abota. Natiango na kati ya biloko, mais mobali na ngai sikoyo, bafamille baye kuna, eyindi mabe oyo bayebi ke ngai natiaka. Yo tie masuba naka bakaka litrango oyo kasi kosimba ye moko na moto akoyebi biso babêtises ya buzoba buzobo. Tuna nasali combien de jours nalali aka te. Ya bi pano esimba te. Kokote. Ya bi kisi pano esimba. Donc okanga na kisi nde okanisaka. Kisi ani? Nana neuf makangu, nana neuf makangu bona kisi ntinga epesa mwana bani. Yo awa lopango, lopango, lopango batiaka kisi. Oyo yaya na ngai ti. Alobi nini? Atiela, apesaka kisi te kotiela mobali na ngai, mais natie kuna libala na ngai. Mama, sokolaka Yango nzoto nalobi na ngai bien. ke yo Zala nde akanga mpo na yo. soumise, zala soumise. Mobali ya kolingo, respect, kotanga mwa nini? Moi bino bwana baerreur. Ya na nga abali ya na yo mpo nini? Nga na obala yo te, osanti ke bolingo ekovanda, mais ntango otepatepa. Sio be mwasi na ngai obota te. Nazoluka nde mwasi alingi abota mpo napesa eloko oyo. Nga moko boye naza ya mwasi te. Nabi ata yo moko ya yebiso aza ya mwasi ondimi elongi ya boye mwasi na esimba kote kende kuna oza salite mobali ovaa na yo bona mwana bino bokoma banganga tokoyebisa bato te mais eza kinganga deja. Bo okangi nga te pourquoi kanga nga? Nakanga yo nde miyebaka te. Et puis soki ozokanga, okanga yaya esimba te, kanga mpe leki. Leki wana miso oyo. Miso eseni. Mbuma lisu neti litonge kanga mpe fofui. Nakota naolala te Samson yange. Mabili tika biloko ya papula yo. Kota. Nakota ndenge tobanya moto akisi. 6 jours esika olali eyebani te, eza na sens. Ntango aza lokola un mois na 2002. Problème eza te, kota, okende te. Teresa. Mabidi, boni boye, kota. So nakoti, yo moko oyebi ndenge nakoti, nde na fonctionnaka. Toke. Nani eyenga mutu nyonso alukaka na eza te. Yo nde okeyo bima. Teresa bima, Teresa yo Teresa bima. Tuka tata na yo. Ya yo moko oki mikola buzoba ero ero bopesa bato deya basi bacomprendre. Ata ngai nde naza awa na comprendre déjà. Bamikola buzoba bakipaka te ero. Etali yo. Ya yo nini? Ya yo nini sikoyo? Ero ero boswana ero. Nami nasala madusu nazolezala lokola tia paipai nga. Ye bino figaki mpe makambo aza nango, balinga afika moto eloko aza yango te. Nalobaka nde mabe mpo alapaka. Na olapaka yo mpe te. Wamona mama na nga, mama na nga aboti yo, après mama na nga aboti yo, aboti nga yo na nga mama moko, tata moko, tobi mutsopo moko, tata obe moko, mama obe. Oza lokola oncle Scar. Oncle Scar wa. Ota film asimba te. Ah.